Shalom, shalom, libota na nzambe. Toye lisusu liboso na bino, liboso na biso, lokola bomesano, oto partagera malobo nzamba tie kati na biso. Nayebi ke na plateau na biso lelo na zanga moko tie. Na memi lisusu servante nzambe, tozana posa maloba oyekende mosika. Bible bina tangwa suka ya kosopa maloba na mutu nyonso to parler po na nzambe. Momango yango esi ekoki. Kozala no distraite na corona onte. Totala makambo nzambe to kende. Nzamba za aposa biso to loba. O nzamba tie kati na biso. Nayebi ke na pesi bino ba bonsoir. Et ça dépend ya air o ekokuta mutu nyonso. Na tongo bonjour. Na pokwa bonsoir. Na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Toye lisusu liboso na bino. Nayebi ke naza lelo na musai na nzambe lisusu azopasola suma loba na nzambe tokopambwa ma elongo. Bonne fête na ba mama nyonso toye lisusu na mois de la femme oyo ndenge ma mira lobaki azare pa nzambe zarate ayebaki mukonda lelo biso tulem so pe toyeba ete mais ezaki de na calendrier nzambe de toye to parler na para nzambe. Amen. Ma mira la pesi yo maloba. Bonjour, bonjour, bonsoir. Ezo dépendre na air oyo bokoyamba biso liboso na bino. Nzambe na lola azwa lokumu. Na pesi bino bambote. Na pesi bino merci pour bondimi penza kozwa ton na bino ya koyoka biso ko parler de la part du Seigneur na après-midi ya lelo. Ba mama nyonso bisika nyonso boza na se na moi nzambe na lola a pambola bino premièrement. Amen. Et na souhaité bino encore ndezalaka balobaka bonne fête ce qui est bonne fête ya ba mama pour toza penza na mois ya mars. Amen. Mois ya mars o biso nyonso tolobaka eza journée internationale ya ba mama. Journée internationale ya ba mama ezaka teke potolata maputa ezaka teke potokutana to sangana mais ezaka ko partager pe de la part du Seigneur oyo tokoki ko bénéficier nango na mokolo lelo po lobi pe toyeba na kozwa o ezalaki couronne na biso na deuxième vie o eza kozela biso. Nzambe na lola a pambola bino encore une fois de plus. Vraiment nzambe a pesa bino ba posa ya mitema na bino. Yango nalingaki avant to loba oyo nzamba tsaki na mitema na biso sokoki tokoki kozwa mo quelque temps ya prière pour na koyebisa nzambe merci pe ko recommander ce moment na maboko ya nzambe. Tendre Père, nous te disons merci Père de gloire. Papa nayebi kepa na yo azar ezalakate. Seigneur, merci pour la grâce, pour l'opportunité aujourd'hui na après-midi ya lelo. Wana na banti ko recommander moment o na maboko na yo. Nzambe tika te liloba oyo kobima na oyo esika ezala biso te me yo nde loba. Utilisez biso Seigneur cet après-midi comme simple instrument. To mériter te Seigneur mais eza ngolu o tozwi liboso na yo. Banda ko saisir mitema ya moto nyonso oyo akoyamba liloba oyo nzambe. Ezala liloba oyo kokoya na 4e terre. Ezala liloba oyo nzambe ekosala misala ekobota mbuma ya malamu na bavi na biso. Molimo mosantu yo nde ezala na contrôle. Saint-Esprit yonde régner kati na esika yonde zala nzambe du début à la fin na tomboli yoyo oza likolo na nyonso dans le nom puissant de Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Amen, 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 amen. Nzambe aza malamu. Aza malamu. Nalobaka toujours aza malamu po azobatela biso bien-aimé. Azopesa biso pema. Amen. Toza na bonne santé. Amen. Toza na bon moi. Ba o bakufi bien-aimé toleki bango na eloko te. Et puis o eza important eza nini toyebaka ke ba o pe bakufi toleki bango na obanga nzambe te. Eza pe na ba o babangaka nzambe. Mais lelo nzambe asali bango grâce bazala te bazala compter te parmi ba vivants. Mais biso nzambe asali biso grâce tozala compter parmi ba vivants, ce n'est pas par mérite. Eza ka grâce o nzambe apesi biso car il est le Dieu qui renouvelle sa bonté chaque matin dans nos vies. Yango to pesa nzambe merci. So toza na bonne santé eza na makasi na biso te. Soki tozo tambola tozo loba
même temps on a telemi liboso na bino pour na ko parler de la part du Seigneur eza na makasi na ngai te na l'équipe bino na eloko te eza ka ngolo o nzambe apesinga na mokolo alelo pour na koloba na part na ye nzambe azwa lokumu amen wana toza na mois de mars eza penza mois ya ba mama journée internationale ya ba femme nzambe ataki yango ezaki journée oyo programmée na mois ya mars eza azarte amen ya on alingaki lelo to partager moi quelque chose ba mama amen ba mama to partager moi quelque chose yes to partager quelque chose lelo toko partager sur la femme sage au balobi une femme vertueuse yes totanga na proverbe 31 10 à 31 mais avant totanga na ngai na loba moi eloko moko sur mois de mars maman Mimi oui maman mois de mars on attend totala na année toi na 12 mois amen janvier février mars ti toki na na décembre oui c'est comme mois de mars eza 3e donc le on a meka koloba sur chiffre 3 yes o eza mois de mars to moni yango ka mois de mars to lobika ke bonne fête journée internationale ba mama pardon kolimbisa to moni yango ka bongo mais na vanzi na ngolo nzambe nazotala ce qui est caché derrière ces mars mois ya mars wana nazomona chiffre 3 amen bien aimé chiffre 3 eza chiffre moko significatif na Bible eza chiffre moko significatif na Bible bien aimé na mando yebisa biso toke malembe na ngolo nzambe esika nzambe akosunga tozokende tozopartager na lobi chiffre 3 eza mars eza 3e mois donc tomona chiffre 3 mama Mimi natali chiffre 3 Bible elobana ke chiffre 3 elakisa biso la divinité de Dieu amen wow eza na 3 choses wana tozomona nini na kati 3 personnes pardon tozomona Dieu le Père tomoni Dieu le Fils tomoni na Dieu le Saint-Esprit bango misato malgré bakaboli yango na 3 mais bazaka mutu moko ye moko kaka bakaboli na 3 personnes pour ajouer qui rôle à 3 personnes mais azaka mutu moko à terre principal nzambe na likolo ye kaka chiffre 3 tozo kende na meka ko découvrir totanga te nzambe so a permettre yo okokoma ba verset oyo pembeni comme ça otanga ekozala penza bien mingi po photo za kaloko banzimi abere ozwi verset otangi o vérifier o balobaki penza yango wana toke na Matthieu 2:21 na Matthieu 2:21 ba oloba na biso naissance ya Jésus amen tango Yesu abotamaki esika babatisamaki ye na Bethlehem kuna amen mama ba manche ton bazui vision fo ke kotala Yesu Bible eloba na biso ba memaki 3 choses yes toza na 3 choses wana ba manche ba memaki ba memi l'or ba memi l'argent ba memi na mire eza biloko misato bien aimé toi na mois de mars nazozongela mars eza 3e mois donc toi na chiffre 3 dans la combien chiffre 3 eza significatif donc wango kaka te ke chiffre eza kaka te ke mars to sangana to kutana to beta masolo te eza eloko moko o photo zwango penza ke eza na tina o nzambe ataki yango eza hasard te bien aimé toke na Luc 2:46 na Luc 2:46 Bible zoloba na ngai Jésus restant dans le temple à Jérusalem pendant ba parents na eto bande ko luka na âge à 12 ans bien aimé au vérifier na Bible na âge à 12 ans Bible lobi que Jésus atikalaki na temple na Jérusalem donc ba parents na ye bazo luka ye basali 3 jours pour na ba luka avant ba mona ye ba passer no 3 jours donc tozo zonga kaka na chiffre 3 combien chiffre 3 ezoza la significatif na vie na biso ba chrétien combien chiffre 3 ezoza la significatif na vie na biso ba mama amen na Luc 2:51 Bible lobi nanga Jésus croisé abandé kokola na sagesse na stature et puis na grâce donc eza na biloko misato o Bible lobi nanga na Luc 2:52 que Jésus abandé kokola nango eza ka biloko misato tozonga ka na chiffre 3 tozonga ka na mois de la mars o eza
troisième mois ya année mobimba. Amen. Na Matthieu 4 mama mimi 1 sauté Matthieu 4 1 ti na 11 boye biso wana ba betla biso le solo tant Satan memaki Jésus na ngomba pour akende contenter. Yes, pour akende contenter. Bible yebisa so que Satan attendaki Jésus 3 fois. Yes. Alonga qui était bien aimé pour qu'il ne kana chiffre 3. Tala combien chiffre 3 et ça la significatif na vie ya mutu. Tozwa yango azarte. Po epa ya nzambe bien aimé hasard ezala nango te. Hasard ezala te. Amen. Jonas kokima akimi nzambe. Hallelujah. Nzambe azotinda na mission Jonas habite ngani nif na okende te ngana okokote ya te. Po ezape na ba mama moko o nzambe azobenga bino zoboya. Po lobi ke non natala mukile nga penza boye. Jonas akimi. Abosani ke nzambe bakimaka ete. Amen. Nzambe bakimaka ete. Jonas bamelie na mbisi. Asali combien de jours mama mimi? 3 jours. Na kata li mbisi. Toka na chiffre 3. Bien aimé na ina episode lelo chiffre 3 eza significatif. Chiffre 3 eza chiffre toko saka na ngote. Mois ya mars eza mois o toko ko s'amuser na ngote. Mois ya mars eza mois o biso ba mama il faut tozala plutôt consacré. Biso ba mama et puis tozala plutôt dans ton tale la nzambe biso ba mama faut tozala plutôt ba mama oyo na mois ya mars eza ke to telema. Eza mwa o foto telema. Eza mwa o foto lukelonga nzambe. Eza mwa o foto mema ba mama o moni ke no bazobima libanga ya nzambe. Tozongisa bango. Donc moi ya mars na place to sangana pona komela. Na place to sangana pona kosala ba aventure. Bien aimé ezala mwa oyo to sangani pona okumisa ka kombo moko. Yes. Mamira osouligner loko moko et toucher motema na ngai. Yes. Obike no Jonas bazotinda ekende te ya mais Jonas aboyi nzambe Maraeti. Oh yes. Tozonga peka na Exode 4:25. Moïse batindi nzambe wayebisa ya lobi kende okizonga na okebimisa Israël na Egypte. Moïse aboyi apesi nzambe kutu ba raison bingaza kutu mutali kukuma. Na okoka kutu kokende te nzambe ngana okende te. Nzambe balinga baboma Moïse. De mama oza maloba moma yango yo bible bi mutu nyoso osapona na para nzambe. Oh yes. Na bafriki to telemaka mamira 5h to bima libanda ndeko molingami. Yesu alingi yo. Mama lamuka malila poto ekosa ote bible eluka ba femme sage. Femme sage azana nyonso. Mamira continue na yo. Total iso na Matthieu 12:40 mama mimi. Amen. Bande koto tanga te po na temps. Donc okokoma na yo ba verset to pesa okominde na lobaki photos à la lokwa ba disciple ya bere. Autant aux yeux versés aux yeux okate obomi pembeni verfier be la ponzambe asa capable ya ko révéler ba choses cachées peut abolobela le sous na dimension o ngai peut-être na lobité. Amen. Na Matthieu 12:40 Bible zo loba na ngai ke Jésus après avoir babomi Yesu bakundi il a fait combien de jours? 3 jours. Asa 3 jours na kunda. 3 jours. Après 3 jours, ils allaient qui résurrection. Bien aimé, après 3 jours, ils allaient qui résurrection. Après mois ya mars. Il faut tout c'est quoi? Yes. Il faut tout c'est quoi? Après mois ya mars, en avril, il faut tout c'est quoi? Pour Yesu sala ki 3 jours na kunda. Tanga la muka tanga c'est quoi ki? Nyonso te c'est quoi ki na ba vie na biso. Donc tant mars ezoleka. Oyo nyonso kufa ki na ba vie na biso, il faut essayer quoi? Amen. Nyonso tona tozonga ka na chiffre 3. Donc tozo mois ya mars te que moi mo kaka normal ndeka ya année. Faut tout mandasko kotala que mois ya mars eza vraiment tatina. Tous les cas que ça moi moko normal. Donc les cas maman mimi. Amen maman. Ba lobi nanga lisusu na Bible. Toi kana chiffre 3 na. Bande kono to koti na matia na biso te o na zaka ka juste ko meka kotalisa bande ko mois ya mars eza nini. Eza 3 fois. Bible talisinga 3 fois. Yesu asekwisaki batu na kata Bible. Alléluia. 3 fois. Na Luc 8:52. Yesu atsekwisi la fille de Jaïs. Amen. Na Luc 7:14. Jésus atsekwisi le fils de la veuve de Naïm. Amen. Na Jean 11:43. Yesu atsekwisi Lazare. Bien aimé 3 fois na kata Bible. Dans la mois ya mars. Yes.
mois ya mars 3 fois journée internationale de la femme et pourquoi ça n'a pas en avril et pourquoi ça n'a pas en janvier et pourquoi ça n'a pas en février mais ils en a mars mais mettons to le mars pourquoi pas va venir na biso pe forcer quoi tant aussi ça mars to ko avril pourquoi pas que oyo kufa ki na ba vie na biso ezala ressuscité yes toi quand na 3 maman na tangi bible je méditer na omona bible lobi na nga Yesu Masia avant baya okangaye tout le temps abandé ko passer na ba apôtre na ye à chaque fois tant azaki na besoin akende na montagne chaque fois tant azaki na besoin a poussa na pembeni akende aleka akende ko prier akende ko bondela abandon me makaka 3 apôtres mais bazalaka 12 donc 12 on a pas encore même abonyo surtout les toke siko toke ko bondela mais parmi ba 12 wana abandé ko pona kaka 3 o ezalaki Pierre Jacques na Jean dans la chiffre 3 ba mama tous à moi ya mars ezaka moi teo to sangani mama mimi boni mama mimi na le kananda ko to beti masolo te il faut ezala moi oyo nous devons prendre conscience amen il faut ezala moi oyo to yeba elo nini to lingi na ba vie na biso il faut ezala moment oyo ezaka moment ya réflexion il faut ezala moment oyo ezaka to vanda to tala que année on appelle ka ki janvier février bon mars yango yo chiffre 3 chiffre 3 bien aimé. Amen. Yesu baye ko kangaye ayebisi Pierre alobi ke okowanga nanga 3 fois yes Pierre alobi te toi kana chiffre 3 bien alléluia Pierre alobi te ngana kowanga na te lokwa maloba nzambe bakima rango te yes et puis lokwa maloba na ye kokisama kaka bien aimé toyebi lisolo wana ekokisamaki so soit les 3 fois awangani Yesu wane lingela kisake nzambe azawi amen alleluia ya lobaka fu alleluia atalisa kibonzambe oh yes amen oh yes nzambe aza malamu come on ma mère azo déclarer 3 choses Jésus Christ de Nazareth azo déclarer 3 choses oye azali Bible lobananga na Jean 4:6 Jésus a lobi je suis le chemin la vérité et la vie bisatu God is good. Bisatu. Alobi nazanzela, naza vérité, et puis naza bomoi. A déclaré à biloko misatu, ba maman moi ya mars na lingito telema. Il est le chemin, la vérité et la vie. Amen. Soto landi était toi na nzela te. Soto landi était toi na vérité te. Soto landi était toi na bomoi te. Po libanda na ye eza kufa. Libanda na ye eza kufa. Yango na olinga na telemisa mama moko na mois ya mars oyo. Na olinga mama moko na mois ya mars o atelema. Amitu na naza wapi. Mama o pesa na présence en Nzambe. Na mois ya mars oyo. Aibisa Nzambe Seigneur aide-moi. Na bima libanda na yo te na continuer kaka koza na présence na yo nzamba za malamu asuki ka wana te a déclaré sous 3 choses alobi aza le roi yes alobi aza prophète come on alobi aza souverain sacrificateur je ne dis le bananga basaki na sacrificateur mais il aza le souverain donc il est au-dessus ya ba sacrificateur nyonso ototangi na kati ya Bible aza likolo na bango bien aimé moi ya mars na lingi mama moko atelema hallelujah moi ya mars na lingi mama moko atelema na oninga na talisa yo kaka chiffre 3 na oninga na talisa yo chiffre 3 il est la résurrection moi si atongaka te mais moi si na Yesu atongaka moi si na Yesu atongaka mama foto tiele ba foto tonga oh yes moi si na Yesu atonga wana ezaki ba kala ke basi batonga te mena lelo tozo tonga parce que nzamba za oh yes amen so mokili kutu epesi valeur na mwasi combien de fois o asala biso oh yes combien de fois Nzambe soki mokile valoriser biso pa Nzambe toza kutu plus lisusu amen Nzamba za malamu toke na soma ami na otala na vie ya moto na chiffre to mami mito ke ni bandeko to ke malé par la grâce de Dieu so totali na vie ya moto eza composée na combien de choses 3 choses la vie de l'homme est composée na esprit na âme et puis na corps donc nzoto molimo na
esprit, yes, mboli mbisanga lingala mwa pasi, esprit, âme, na corps. Wana so tali na 1 Thessaloniciens 5:23. Desika ba oye bisabiso. Toi quand na chiffre 3. Yes. Bien aimé, toi quand na chiffre 3. Tala combien 3 est important. Alléluia. Tala combien mois ya mars est important pour ngana yo. Amen. Tala combien mois ya mars est important pour ngana yo. Tala combien mois ya mars est mois ko se distracter. Tala combien mois ya mars est to mona ka to lati liputa nde to lobi na za mama non. Oza mama ka pona liputa te. Oza mama ka pona make-up te. Oza mama ka pona beauté extérieure te. Oza mama pe na beauté intérieure. Oza mama tina kati. Tala combien mois ya mars bien aimé. Tala combien chiffre 3. Mami significatif na vie ya mutu. Oh yes. Mutaza mama po nzamba lingaki azala mama. Oh yes. Mama ko regretter te. Ata lem sozo kokasu te olembi. Obiaki mama na ngeza wapi. To etele misa olelo tele mapoza mama sepela kozala mama parce que nzamba lingaki yo zala mama. Oh yes. Hallelujah. Oh yes. Et puis na sena moyo mami mina moni sur existence ya mutu na sena moyo yo. Ezaka 3 choses. Hallelujah. Ezaka biloko bisatu na existence ya mutu na sena moyo. Biloko na misatu eza ninde konanga. Kobotama. La naissance, la vie et la mort. Oh God. Tobotamaka, tobotami. Yes. Tozana bomoi esuka nango ezalaka la mort. Biloko misatu. Hallelujah. Tozobota maloko ba bébé toyebite. La bisukoli yo. Eloko suko, obi chose étrange mokosu na vandi na o raisonner, na zo méditer, na bi oh. Même makansu ma mimi toza ko ignorango. Obi tango bota mi basukola kiyo. Amen. Yes. Donc sukola na biso ya liboso na sena moi oyo. Yo moko te yo moko te siko ya étranger okamwe eza nini mukoto kufaka pe mamimi basukola abiso. Amen. Hallelujah. Mukoto kufa basukola abiso bien aimé. Oh nzamba zamba. Tango nyonso tu na sena moi awa. Elo ni to sala ba mama. Elo ni to sala. Polo bitola ta couronne na biso na deuxième vie. To s'emporter na ba distraction. To s'emporter na makambo ebele. To s'emporter na makambo ebele na sena moi oyo. Mais tozo bosa na ke vi na biso na sena moi oyo. Toza ba passager. Tozo lekanzela. Yes. Toi le quoi ba visiter mami mindenga na yo tala yo boye. Na linga tata na sali 5h, 6h, 7h, 8h. Na lali une semaine, 2 semaines, 1 mois, une année. Le quoi na aka mupaya kombo na ngeza nini? No leka. Donc eza ndenge mo na sena moi oyo. Amen. Quel que soit to sali bambula boni 50 ans, 60, 80 suka na yo. Est-ce que ba mama lo no lo ba mama papa moko ako yambango penza papa mola yo nzambe mama babi femme sage na sena moi oyo tozo tambola lolenge nini poto linga te suka na biso ezali. Amen. Eza na mukolo moka nde basukola biso jour anniversaire na yo wana oyo moko yebi mko botamaki beba botami mama mimi abota mama mimi abotami basukola enga eza pe na mukolo moko o identité na nga échanger bo benga ebembe bo sukulanga. Jésus revient bientôt bien aimé. Maman to banga nzambe. Chiffre 3. Tala combien chiffre 3 est significatif. Tala combien chiffre 3. Bien aimé na lingi mois ya mars. To simba yango. Na lingi mois ya mars. Ezala mois ya distraction te. Na lingi ezala mois o toza ko prendre conscience. Balobi journée internationale de la femme. Journée internationale de la femme wana na meka ko sa ba recherche na dictionnaire mama mimi. Nzoka ndezaki mkolo basi ba déclarer ba se révoltaka ba lingi ba koma pe na droit ko voter, ba koma misala. Mais lelo na otala na mokili ya lelo, journée internationale te et comment que tu les contrains na o esalema ki mkolo babanda ki yango. Et comment les comment on va basangai na ba sali moi ba fête na ba na Facebook mama mimi ba tout journée internationale ba meli ba langwe ba sisi ba soba kangi ba photo na ba kwiti na ba na se maman tu es où oza wapi exemple ni nozo pesa na bana exemple ni nozo pesa na société exemple ni nozo pesa na mobali
est-ce que oza femme oyo aza kohonore mobali na ye nzambe azwa lokumu mama Mira tozongi awa lisusu awa kolobake na proverbe 14:1 mokili oyo nauti olobake soki mokili kutu epesi bamama valeur seki nzambe mpe moto abanda kopesa bamama valeur oyo moto asalaki bamama na proverbe 14:1 awa eloba femme sage bâtit sa maison. Est-ce que basa mayele bazali o batonga ndako na bango oyebi femme sage ne moto loba yango ka likolo mais mosa mayele eza pe ya mwasi oyo ozoloba wana foto bimisa ba chiffre 3 oyo totalaka mois de mars penza kozwa yango ka elekelo boye te il faut kota na kati babi mama mutatonga ndako mama mutasalaka nyonso Mira papa kozala za na ye lolenge nini azali mais eza mama parce que mama tobotaka pe bapapa de bapapa baza bana na biso bapapa bazalaka bana na biso mais siko bamama eloko nini ekoma osalama bamama tobungisa yango mama koma chaku mama za secrete ya ndako na ye mama fala betela mutu moko femme sage soki tu oza bongo olobi koza femme sage mama longola banda obandela mois de mars oyo babi ke non 3 chiffres oyo ete ya biso mois oyo eza sacré eza mois moko bamama so eto memi yango toke elukalise kwa na mois d'avril nde Mira lobi nzambe apambola biso mama za secrete mama ya ye nyonso balobi soko krake okoye kopartage na mutu moko mais batu te parce que ça c'est kranda kuna yo tant babi ke moi ça zoba mutapanzaka po mutu mususu yo okende ko expliquer Mira ndenge wa memelo ngo ko partager na Yesu o la papenza babi o ngala bengaka Jérémie 33:3 babi to benga o aliboso téléphone alola yende mutu babengaka liboso mami ekima network te wana ta babi mbule beti bakote nyose kamani ya yende kaka awa femme sage abati ndako na ye olobi nini na femme sage wana bamama tokoma lelo basongi numéro 40 mutakoyaka ebiso likam na 12h 2 minutes batu nyonso koto ozalaka si bayebi yango siko bafemme sage wana oyo nzambe aoluka bango te mama vraiment fo zonga na lia mama bamama tobungisi Mira ta bana biso. Est-ce que maman peut être na temps ya kovanda na bana que à partir ba air mo bobo pesa temps na bino bosala ka prière together exact siku ba mama wana mama yo lobi nini poto oluka femme sage femme sage babi ye mutatongi ndako bibe lobi o azoba apandi ndako na ye wana mama mimi oza na raison ba mama esengeli na biso totelema eloko asuka na ngana loba na pona chiffre 3 avant to kota na message na biso ya lelo na 1 Jean 5:7-8 baso parler biso sur 3 choses où ils ont rendre témoignage ya mutu amen eza na esprit eza na mai pe eza na makila bien aimé biloko misato il faut biso ba mama to vanda to banda kokanisa pour nini ka chiffre 3 dans la chiffre 3 ndenge ezozonga na Bible chiffre 3 après 3 jours Jésus-Christ a ressuscité nzambe atikusi bato misato na Bible dans la tala 3 choses dans la chiffre 3 ndenge ça vraiment na importance na vie ya moto amen eza vraiment na importance ya vie ya moto ba mama nzambe apambola biso na lingi tozwa conscience tozwa ka mois ya mars kaka te lokwa kaka mois moko kaka lokwa mois de mars fona sesa feti na bengisa ba mama baya to mela to langwa nous ne sommes plus na temps wana bien aimé na oyebisa bino elo mo tozoloba awe bandega mayele mwasi yango nanu faza na mwasi oyo azobanga nzambe parce que balobi mwasi mayele yende mutu azobanga nzambe femme sage de faza na crainte de l'éternel wana liboso soko oza nango okamba ndako na yo sans difficulté oluka kutu batu te mwasi mayele asasosiaka na nzambe Mosa mayela va bima libanda abima kutu libanda te parce que yebi ke non soki ekweli ngai boye na ne sika o ngana chaka mabolongo na ngai na benga nzambe nzamba sunga ngai Jésus-Christ revient bientôt amen makolo eza na nzela Yesu azozonga donc ekoza appelelo
Et cause appelle lobby kuna po mukolongo to ebi ngonga te. Alléluia. Nzambe apambola biso na après-midi ya lelo. Tozongi wana penza to koti siko na oza ki partage na biso na mokolo ya lelo. Eza na Proverbe 31 10 à 31. Eza moi lecture moulaye penza na kozala moi rapide. Dans la moi rapide bien aimé kotanga moi quelques versets dans suka nanga na 17 nzambe vraiment apesa yo makashti en tout cas disciple ya bere yo oza disciple ya bere vanda na ndako tanga na yo eza Proverbe 31 10 à 31 10 à 31 mais non tanga ka 10 non suka nanga na 17 pour na ton abiso. Je lis au nom de Jésus. Amen. Qui peut trouver une femme vertueuse? Ou est-ce point d'interrogation? Est-ce question? Batuni. Nanya koki kozwa, nanya koki kokutana, nanya koki kozwa une femme vertueuse. Est-ce question batuni? Elle a bien plus de valeur que le père. Le cœur de son mari a confiance en elle. Et les produits ne lui feront pas défaut. Elle lui fait du bien et non du mal. Tous les jours de sa vie. Elle se procure de la laine et du lin. Et travaille d'une main joyeuse. Alléluia. Elle est comme un navire marchand. Elle amène du pain de loin. Elle se lève lorsqu'il est encore nuit. Et elle donne la nourriture à sa maison. Et la tâche à ses servantes. Elle pense à un champ et elle accueille. Du fruit de son travail, elle plante une vigne. Tosuki na 16, to continue na biso, lertir na biso nandaku. Awa, tozo parler sur la femme vertueuse. Tozo parler. Bien. Nana koyo kozwa mwasi ya malamu. Lingala. Mwasi ya malonga. Nani akoki kozwa ye? Wow. Nalinga babi mwasi ya malonga. De miso bazaba ya malonga te. Oui. Donc Bible lobi c'est que toza pe na pas so baza malonga te. Oh, God is good. Alléluia. Une femme vertueuse, batuni question. Yes. Nani akoki kozwa mwasi ya malonga? Mwasi ya malonga za nani? Mwasi ya malonga za nani? Amen. Na lukaki na yeba nani aza mwasi ya malonga? Babi mwasi ya malonga aza une femme qui a de la vertu, une femme qui a de l'honnêteté, une femme qui est intègre, une femme qui est juste, une femme qui a de la conscience, une femme qui est digne, une femme exemplaire, une femme responsable, une femme courageuse, une femme qui a de la morale. Yende balobi mwasi ya malonga. Yende balobi mwasi ya malonga. Tango za mwasi ya malonga bien aimé, esengeli na yo oza na sagesse. Yes. Tango za mwasi ya malonga, esengeli na yo oza la vertueuse. Tango za mwasi ya malonga, esengeli na yo oza la responsable. Bien aimé, quand nous parlons de la responsabilité, eza kana katanda kuna bisote. Nous parlons de la responsabilité vis-à-vis même ya société autovandi. Les loba chrétiens, nous sommes venus des hypocrites. Nous sommes des chrétiens à l'église. Mais na musala na chrétienté. Na quartier na za chrétien. Na famille naza chrétien te, mana bana nanga même naza chrétien te. Na mobali nanga kutu koloba te, mama mangala. Mama mangala. Est-ce que oza mwasi ya malonga? Po ba loba na biso mwasi ya malonga faza la mwasi aza digne. Est-ce que tu es digne? Tomi tout na ba question. Est-ce que naza digne? Une femme courageuse. Courage na biso to kansaka ke na lamuki na tongo na klini ndako na ke musala, oui ça fait partie. Mais baso parler biso une femme courageuse. Une femme courageuse, tu es osa courageuse na domaine nyonso ya vie na yo. Tu ne peux pas être courageuse ka po yo salaka. Po yo betaka kayu banda 6h 18h, non. Non. Il faut la courageuse na domaine nyonso ya vie na yo, na vie spirituelle na yo. Tu dois être une femme courageuse. C'est pour moi, si on peut balobi, on a la crainte de l'éternel. Parce que bageze bandela. Dans ce cananga na 17, nous avons vraiment appelé ça yo makashti
En tout cas, disciple ya bere, yo oza disciple ya bere, vanda nandaku, tanga na yo, eza Proverbe 31, 10 à 31. 10 à 31. Mais non, tanga ka 10, non, souka nanga na 17 pour na ton abisso. Je lis au nom de Jésus. Amen. Qui peut trouver une femme vertueuse? Ou eza point d'interrogation, eza question, batuni. Nani akoki kozwa, nani akoki kokutana, nani akoki kozwa une femme vertueuse. Eza question batuni. Elle a bien plus de valeur que le père. Le cœur de son mari a confiance en elle. Et les produits ne lui feront pas défaut. Elle lui fait du bien et non du mal. Tous les jours de sa vie. Elle se procure de la laine et du lin. Et travaille d'une main joyeuse. Alléluia. Elle est comme un navire marchand. Elle amène du pain de loin. Elle se lève lorsqu'il est encore nuit et elle donne la nourriture à sa maison et la tâche à ses servantes. Elle pense à un champ et elle accueille. Du fruit de son travail, elle plante une vigne. Tosuki na 16, to continue na biso, lerting na biso nandaku. Awa, tozo parler sur la femme vertueuse. Tozo parler. Bien. Nana koyo kozwa mwasi ya malamu. Lingala. Mwasi ya malonga. Nani akoki kozwa ye? Wow. Nalinga babi mwasi ya malonga. De miso bazaba ya malonga te ya. Oui. Donc Bible lobi c'est que toza pe na baso baza malonga te. Oh, God is good. Alléluia. Une femme vertueuse, batuni question. Yes. Nani akoki kozwa mwasi ya malonga? Mwasi malonga za nani? Mwasi ya malonga za nani? Amen. Na lukaki na yeba nani aza mwasi ya malonga? Babi mwasi ya malonga aza une femme qui a de la vertu. Une femme qui a de l'honnêteté. Une femme qui est intègre. Une femme qui est juste. Une femme qui a de la conscience. Une femme qui est digne. Une femme exemplaire. Une femme responsable. Une femme courageuse. Une femme qui a de la morale. Yende balobi mwasi ya malonga. Yende balobi mwasi ya malonga. Tango za mwasi ya malonga bien aimé, esengeli na yo oza na sagesse. Yes. Tango za mwasi ya malonga, esengeli na yo oza la vertueuse. Tango za mwasi ya malonga, esengeli na yo oza la responsable. Bien aimé, quand nous parlons de la responsabilité, eza kana katanda kuna bisote. Nous parlons de la responsabilité vis-à-vis même ya société autovandi. Les loba chrétiens, nous sommes venus des hypocrites. Nous sommes des chrétiens à l'église. Mais na musala na chrétienté. Na quartier na za chrétien. Na famille naza chrétien te, mana bana nanga même naza chrétien te. Na mobali nanga kutu koloba te, mama mangala. Mama mangala. Est-ce que oza mwasi ya malonga? Po ba oloba na biso mwasi ya malonga faut azala mwasi aza digne. Est-ce que tu es digne? Tomi tout na ba question. Est-ce que naza digne? Une femme courageuse. Courage na biso to kansaka ke na lamuki na tongo na klini ndako na ke musala, oui ça fait partie. Mais baso parler sur une femme courageuse. Une femme courageuse, tu es osa courageuse na domaine nyonso ya vie na yo. Tu ne peux pas être courageuse ka po yo salaka. Po yo betaka kayu banda 6h 18h, non. Non. Il faut la courageuse na domaine nyonso ya vie na yo, na vie spirituelle na yo. Tu dois être une femme courageuse.